Bandeko, bofungula matoi, Medi Azandumba. Bandeko ya solwa, ye muta kontamine, evi, benfeksyo wana. Bo landanga na bo kebi po bo kompran. Ata evi azana pourcentage ebele yinfeksyo. Mais bo landanga bo kompran, pe bo yeba kindumba ya medi. Bandeko, na ebi ke mingi bo ali kontre evi. Mais na kote oyo, bo tala makamo bien. Eh, na yebi yango bien. Ezaka ba chinois te, na ba telespectateur, na ba zozo, ba te bele, ba za kontre evi. Eh, na yebi yango bien. Ba na ba se bele, comportement evi, na modele za, na oele ki na Karine Mokonzi. Ba yinye makasi wana na yebi. Nandenga usaka na te. Me awa na zolo belandi, kindumba ya mutu azana ye. E, po bakoko bambele mababe nyo sote, yangwana, bo fungula matoi, bo fungula mutema, e, atabo zana kanda mubale ya boi, me bo fungula mutema. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na barando net. Mbote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote ba namike, na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, mwana mwasyo yo, kindumba asala gango na mayele. Boka nzateke muntuka ana zanango, ezapwali nga utamwa na muntuka, pona bana na ye, pona musala tehe. Ezali penza eloka liboso, transport ne ya kindumba discret. E, do oya kendeke penza na barandevu, abimakana bekolo, barelasyon internet, debozo mwone wana. Na hivi muta pese infeksyon te, meye muta zali nangu. Bandeko, o bozo landanga, boza mingi bino, boza mingi basi. Bino tango boza kana benfeksyon, bo ume la kana ngo tan e bele. Sirtu benfeksyon akati. Bo epike tinani bo ume la kana ngo tan e bele, bo nyo kwa magatene timibari. Parce que ezala kana pourcentage assez et tchaka nete stop. Donc Medi azwa déjà benfeksyon na ye. Et tchaka déjà stop na 25%. Sekonde ko mubali yoyo. Oye yoyo. Evi. Oya mutumu kia. Eh. Ndambo chana posh. Misu ya ba Mongol. Maboko ba kento. Karina wadako bombango. Atoka gana mapeka. Ata malili. Esenga Karina sombele talaba parfum. Domo na mbali wana evi. Alo lokola. Medi. Abandako bimane banda 2018. Tilelo, ayebiye très bien. Ayebiye karate comme mobali, mais ayebiye comme jouer. Eh.
pa ya medi, motoka bozomona ya motu muke, evi, aza victime. Mais bon, na kanisa bino mo boye bino, soko zwi ntabano na bona ne mobimba. Ato bo mi ntaba mosu na misu na ya zomona. Me soko zo benga azo lando pekaka. Tipe bo miye, ndenge ya zali. Azan taba ya medi. Yangona lobi bo yo kile mawa, kote oyo. Medi akangai singa ntaba. Be, na mutu mukega wana, na mubachana poshi. Bandeko, medi oyo. Diferente na ko medite. Diferente na mediterane. Oseya oye mela batu. Po baka tsebako terope, ndenge ya zali. Azala kana be fonctionne ayé contrôlé kamata tabanaye loba kana bibina mobali mokote ezaka yom to pesinga yango munganga bimisi ba papier ya evie bimi 75% azane boka be fonctionne sikoyo yemedi azana se 25%. C'est quoi ta binomoro? Binonyos boro loba a evi pe moutou a pesiye. Evi a outa nango nandaku ya karen. Karen pe fwa zala contamine. Boro loba bongo. Men tso kabandeko eza bongo te. Botu na baninga na bino bana basi. O bazwa baso de pis. Ba sifilis. Ba gono. Ba maladi wana. Tuna bango soki ya kontamina mobali. Mobali soka za kontamine. E matakambala moko. E kendere malembe te neta mwasi. E suka kapena 25% Ezo ekilibre te ya mobali mataka penza lokola mwambe. Botu na bandeko na bina mibali. Oba bimana mwasi moko kaka mbala moko. Ba kontamine maladi wana na zoloba. Benfeksyon. Kaka na 10 jours. 10 jours ekoleka te. Ata na une semaine, ata na 3 jours. Ata 4 jours. Souka 10 jours. Abandon lela deja. Azoka pas ya kosaganate. Dotango azoka nzoto bien te pas ya bongo. E la ki se komi na 90%. Ezane ti yo ya. Mutezo beta yo. Ya normal. E becho pe panda in semen. Ome lopi ki si tozo ka mutu pas. Mais moutou mousso moutou bando bete sikoyo. Modele bete ke li kolo. Température 40. Mais yoza toujours na température 37 ezomata. 38 et demi et kiti sousou. Ozomon. Denge salaka siko benfeksyon wana. Bana basi benfeksyon bino. Oye bakombo na tangi. Bo kontrola rango. Na yebi yango banda bu mwana. Babare zana bakwe na biso. Na mwana kake mwana mwasi oyo. Asape ndumba na bara kwe. Na boki. Mikolo alabe baninga ne balobi pema. Po okontamine deja batu ebele. Bakliye wana bakokobi masu na biso. Meyaza normal. Bakliye wana kumba la moko. Azo ya te mikolo wana. Akomo vande la lumba lumba. Pe ba vie ya kalabangu bazo loba. Petit wana pe singa plan. A pe singa bone na pola. Batu wale meyaza bien.
ba maman ba confirmer ba bité asa mwana mwasi akoko me mango même 6 mois aso kabola bino tout mais yazaka ka toujours bien po ya ye eza contrôlé ba maman kutu ba nako le beza contrôlé ke bazako loba ya ye za na kati ya bino mibali ezaka libanda yango bo soufraga va au moins n'a pas bimito fina tozoki meye na kati ozomone lokote yango bandeko deko na biso oyo kombo ekimi komo ni nani ko deko na zolo ba ya mutu muke mutu muso achaka na poche komo ni nani ndeko ya misu lokola mongol tokola kutu mongol te miso ba mongol kombo ni nani ah kombo zalai kako ndeko so abando toka fomula nga parfait sila na zolo ba malasi te so buche malasi ah so la mapeko yeko bima kuna elekia ba juwev de foko tia penza parfait o eza rekoni eza la pepirati te. Kombo ni nani? Maboko ne ba kento na makolo. Na kati na ibi pete, soke tolomone za gane koti tue koti te. Kombo ni nani? Evi. Kombo ni evi. Wazalelo ntaba ya Méditerrané, Koko Tsindi. Moi, na moi, sur la Kindumba, au Sakanate. Maza silencia au Sakanate. Azana ba clié berete, mouke. Mais ba fouta ke bien. Ma goda zoaka. Azape na bato ape saka offere, bantabanae. Ba oba salaka, sans botine, pour na plaisir na yer. Bekolo. Yango tango akolobana. Tabanae. Komone nani. Evi. Tureko kimate. Tango akolobela. Evi. Tarangai ba moningana 25%. Yayo eleke bele. Elakisi po evi akanisake. Gape na wetika pa kari. Don gai na kari ni kaka. Mutotosa nangwe bele boy. Do buli na ye, po karini paloba, nga penoka mkusa benfeksyon. Zoka karini mokonzi, azoka kuturiye. Karini mokonzi ye palobi, po asambelaka, po babala ye na mbongo. Alobi ne bie, me eloko penza ye si. Karini soka zana ngote, parseke, evita nga bimi pa karini, abimi sa infection. Tosoka zala ki nango ya muke. Da umwaya kontamine karine zate. Po zala ki nano muke. Na kati na makila. To mikono wana basala ki te. To evi. Eko zwahi penza na semen wana ka. Po na lobi yango bie. Mwana mubali soke zvye ka mbala moko emati. Do muta kontamine evida badi. Eza na moka a medi. Mediterane. Ndumba ya internet. Abimakana be kolo. Ba ivoirien. Ba guineyen. Konakri, bagine nyoso, kosasa, abimaka, naba, ndibu, ba maroke ba ligerien, naba tinizie ba sirien, mamae, kokamwe, me ouye bate, po ba Kongole ba mesana ko vivre na komunote. Do tan media o lobaka, gana bimina nani.
évidemment dit pe le quoi zan taba bakanga ina singa a kotelen a par rigo a par ye vienanga papa na bana na ye ex na ye nana yo kaita rabi mina moto nana yo ki na lika mokote. Donc, évidemment, pas dire que c'est cool, faute. Alors, bah, ah, en bon, on a compris des risques. Ce qui est attaqué, pense, évidemment. Pour bangi ça, évidemment. Pour évidemment, il y a beaucoup de mécanisme là. Alors, bah, ce qui est commis à 70% infection. Mais Karine Moutabana Pianga Yango. Et, à retenir que tu cates que, avant Karine a une infection, voilà la na moutbadi. Et ça te dit la toilette, ce qui wapte, infection au bakangi bango nango, et ça dit infection transmissible, kaka na relation, ya lidobi e sikoyo Karine Mokonzi yepe 3 ans abanako dobane kaka na ye evi tangwana ke vida badita zake evi tangwana pe mutu na ye zake complet atake ndambu na poste e. Mais bon, c'est quoi Bimi? Ate, yango na poste matalie. Bandeko, oeza makambu ya verite. Bokali kile bino mokwa. Poso ki eviaza na 75%, de fou ba kontamine na mwasi. Mwasi yango fo ezala, la baronne. Siko la baronne yango pe, fwa bima na mobali. Siko la baronne, aza na infection te. Azoka mukusa te. Muchopo. Kitoko. Epesa na ba docteur posa. Siko kuna medi. Mediterane. Mukuso wapi. We mela ba dingi. Batutu ba katsa ka mediterane na dingi. Bakota ka kuna. Je suis quoi contrôler bien avant d'arriver à 25%. Mais le col est vide à Badi. Mutunda moyen à quatre poches. Miso ba mangol. Bebwe zeba. A toki na mapeka. Ba kento partout. Et tolomo. Musutu. Na lobanga. Et suis tout un. Togo ben on peut suis tout un. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour à Elengia Combat Congolais TV vraiment. Je suis un peu plus de temps. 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 Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba.
Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bah, fa, n'yosso, Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé de Elengia Combat Congolais TV, vraiment. Je suis un boss de boss. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, y'a Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.